Ndeti mokolo na posa tosala gag moko boye, ata moko ata mibale, tolamusa esu bato. Otala ndenge structure nalala, nalamuka, natala ndenge bule ezoya na motu. Eloni tokobeta bato bakoswana bango, ezaka motu kaka elamuka, mo elamuka mundu mpo na ngai. Nasala nachange bacharge, nasala bacharge original, vrai vrai. Oh. Original charge, original seke original. Charge vrai vrai wana, soki bato bazala kuna. Ba vrai vrai oza mekeke totungai na motema ya bétise. Ata alobi bongo, bazoya na supu ya nini, bateka nini, batala ke bakoma kokemba ta moto ya Janvier nde ekomaki. Ekoma ndenge nde ezala nango ja bongo. Te, bana licombe balimisi, bana licombe mosusu baza lelo bakoma mpe. Bakoma mpe bien. Bien, bana licombe te, mais tala santé ya Janvier. Janvier a motu moko boye kutu pièce 2 ans, 3 ans kobunda na Janvier. Na santé nini abunda Janvier? Abunda te, nene obundaka nde azala bongo. Abunda santé nini? Eza ndenge ya nzoto ne ezalaka, mais soki obunda, obunda mpe kaka bongo, akobeta mpe. Makambo nyonso bazalaka na Janvier alati coupe, coupe ndeti elati. Oh. Attaque de Djoubek frappe encore, parce que de Djoubek frappe encore et banda liboso avant na ba charge. Voilà, eloko nga alingeka yango. Attaque de Djoubek frappe encore, attaque pe ba charge. Totalaka toni na kopeso me. Bamba bango, ata balesa bango barègle. Ekobebiso te, totali kaka te nani ataka. Nyata eloko. Mais soki bino boyebi bozongo boya solo alesaka bato ya nini? So bamofinga mama Karina batele. Na biso mosusu awa na Kini, ngam nazwi yo. Nani wana yo zwa? Jubek. Ah, Jubek su petit na yo. Ah, muna. So comprendre mutu mwa mokuse lowa mwana emoro oyo, mokuse shaba, ata ozala bamingi tozokola mokuse shaba. C'est pas possible. Yo comprendre na muna abomaka moto na pétrole esa kutu kande esu makasi nakosi na kokufa na spintel wana longwe na la Chine, nabwakisi Karine Mokonzi. Ken abengani yo kuna. Natali petit ozokemba. Nazwi yo, omoni mutu soki ayoloba likambo na TV, ayebi sens alalaki nango. Azali na ata 3 jours, emata ye nakoloba yango, nakoloba, ayolâche mpe place olâche ni place na chaîne oyo bana mbambo. Bazalaka ebele. Ebele bato balanda chaîne na Gema ebe ocomprendre, olobake osangana na vampire alesaka. Fingi tina Karine. Oyebi yo moko, oyebi na ngana oyo toyebi eza lokuta. Ngambo na baguerre makasi, muna abunda guerre, abunda guerre na nani? A moke apesaka te. Na internet apesaka te kombo ya moke. Donc Jubek agafe, donc suspension na ye eza suspension moko mpo ya kozonga te. Wana yo moto opesi suspension? Ye alobaka milongo eleni na ntango nayaki président, natali émission wana. Oyo alobaki abenge Karine bavampire, mamoto tola. Nga apeke eza suspension indéterminée. Botanga zonga asala émission na Juma. Wana azongi ya monoko ya ye, azongi ya monoko. Mais na bacharge, bato bayeba na lancer message. Voilà. Mpona bacharge, bakolongola nga alaka te, naza eyan droit. Bafanatike nyonso ya bacharge oyo batalaka président Muna, oyo batalaka Gema ebele, oyo batalaka Fene, batalaka Zini kake biso, bareprésentant ya bacharge numéro 1, Muna alobi oyo momoni ke émission Jubek ayosala par bacharge aza sous charge te. Journaliste ongo yamba Jubek, yamba Jubek take Jubek Ken Piana. Même na parlementaire, même na taille, nga mbala molai boye, de longue jambe homme, ocompare na moto ya mokuse lokola roi David. Ah. De longue, otala nga na soni ta mobali pena ya mbiji pena boye. Zwela. Ta ya bafabrigaz. Taille S. Talanga bien, otala nga na C'est la soni. mona. Kaka président bacharge, bato baboyaka ye, bafete awa, bato babi: "Ah, Jubek te, Jubek te, Jubek te, te sale." Nabi te, Jubek tika Jubek wana. Jubek tete nini? C'était sale. Jubek tete nini? C'était sale. Muna akodémarre nga te mpe aucun jour nga na muna guerre boye, ata ya 2 jours akoka akoya. Koyambi esu te take Jubek bacharge aloba makambo na biso te, nalongoli ye libela. Ata abi o pardonne, pardonne, bakolimbisa yango te, mpo soki ngo créer base, créer base na makambo mosusu. Na kati yo te, quand tu parles comme ça là, c'est appel que bato Jubek, il fait plus partie ya structure ya bacharge. Soki Jubek asala émission ya boye yango, est ce que boza na bacritère to bapapier mo bosala? Quand tu parles comme ça, tu es président ya accepter so aboye, aleki émission aboyi yo, abi aza bacharge, qu'est ce que tu vas faire? Nga na et puis omoni yo te, nga na moto esprit, na moto esprit na olakisa. Mais Il y a des gens qui ont écrit un message wana ko Jubek amelaki baplan yango, atene oyo nyonso alobaki, soki ayesala émission moi conseil ezongi normal, yango esengani kaka pardon. Ye moko ayebi kaka, mais azala Azalaka na suspension. Voilà, mesdames et messieurs. Victoria TV ya biso moko eh, tolanda tozuwa ba news. Congo Victoria TV ya JB Kumalota le boss, tolanda tozuwa ba news. Bana Poto, bana Kin, bana Luanda, partout dans le monde. Congo Victoria TV ya biso moko, ya boss JB Kumaluta, hein, le gouverneur. Check. Culture d'excellence au rendez-vous, mesdames et messieurs. Bonjour, bonsoir de partout. Hein, ça dépend de laquelle vous êtes en train de nous suivre. Votre émission est Focus, mesdames et messieurs, présentée par les votre amiral Chamaleking de la presse, mesdames et messieurs. J'ai vraiment encore aujourd'hui réel plaisir de recevoir parmi nos confrères oyo basalaka mosala bien, oyo baza pe bato oyo batravaillera na Karine Mokonzi la baronne, oyo aza moko parmi Toyokaka, oyo aza fondateur ya Bacharge au nom de Mouna. On va essayer de parler avec ce monsieur par rapport à savoir-faire na Bobi, comment ce monsieur il parle bien quand osani banalise ya bato basengaki biso amera cette fois-ci meka koyembela biso Mouna bo to meka ko partager na ye par rapport à actualité boyebi comment des rumeurs ozo circuler de partout oyo Karine Mokonzi azongai na bandeko na équipe nationale oyo créé des rumeurs à beaucoup de gens oyo bah c'est pété, mais aujourd'hui vraiment, mesdames et messieurs, avec mon nom, on va essayer de parler vraiment de tout sauf rien. Il est la mieux placé pour répondre par rapport à nos questions oyo botindaki biso solola mon nom, mesdames et messieurs. Laissez-moi vraiment remercier notre équipe technique qui travaille au four et au moulin. Merci à toi Guy Solo et Presse TV pour l'excellence de travail, sans oublier le prof Wassimbi Machine à montage. Merci aussi à ma concert Germain Ibele, le gros bébé de la presse, la fille qui dérange. On est ensemble, on va rester toujours ensemble. Merci aussi à notre chef, le vrai et le grand Petro Dallas, JB Kumalo, tendance boss. Merci pour tous tes soutiens. Merci na autre toujours ça na musala. Tout le monde avait musala les autres qui est toujours na excellence. Merci aussi à tous les partenaires qui me soutiennent, des partenaires, des gens qui est là pour nous assister, de rendre d'abord toujours à son serre au sein. Merci. Merci à un monsieur très puissant. Archevêque Le Bobo, mon vieux, merci pour tous tes soutiens. Je dis encore merci à mon vieux, le seul et unique, le grand opérateur économique de Toscane, moko en Afrique centrale. Mon vieux Chico, ma belle maman, merci. Vive Babi, bientôt, et toi, t'as Guisola au Kansalo, là, j'ai côté qui n'a quotité, donc, via BFN du monde, toi, le 1er février, donc, j'espère que avant production, faire déjà fait, aux ala, nakin pona, tout ça, la net au solaki. Odilo Mampouya, mon vieux boutique, exemple, la souveraine, très puissant, sans oublier mon vieux Régis Soki, fou mouille, habilé les Kenyans, et ce garçon de la ville, quoi. Moi, ça n'a depuis loin, mais tout ça, la tout de cela, tout ça, on a par rapport à ma cambo, Levis, qui était garçon, le lait, maman chouchou, Nathalie, elle est une vraie femme d'affaires depuis Paris. Merci pour tous tes soutiens. Là, je dis bonjour à mon invité spécial, Mouna. Bonjour Mouna. Bonjour, na bande kotu balanda chaîne ya Moussa Kitoko. Congo Victoria. Congo Victoria, chaîne oyo epesaka makambo, namoni déjà que makambo epesami, omoni Vraiment. bwaki bato, tala ebele, parce que bato bazalaka lisusu te. Oh, Mouna baza te nini? Nga bato bazalaka te. Yo kolo bato. Ah, nga bato bazalaka te. Nga paramba na mwa mama Nelly Musheni, namolanda pe chaîne oyo makasi. Na mama Nelly Musheni, ouais. Part ya Gemma Ebele, nakobosana te. Ba mama Belgique 2. Mama Emily Nzemba Motema, tous te pele ya Mbetolo. Ba fanatique nyonso bazalaka ya Karine Mokonzi, ba mama autorité, ba chinois, bana mango, na pe bango mbote. Ta biso bato ezalaka bango kaka bango wana. Ah, baza bato ya makasi, ta obesi ta 4 personnes bazo Eh, peser. na 4 personnes, biso kobwaki liste ebele, akisi te. Ah ouais. Biso, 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 soki wana, nzambe biso afungola mambo. Voilà, mesdames et messieurs, allez-y, comprendre, lui, c'est Mouna, quoi. Ça, la manière, na, ça, la, na, babilo, on est, moi, il est vraiment trop simple, mais il sait comment, à ça, la, ça, bien au départ, tout, bah, c'est plein assez, mais il est très calme, il est intelligent. On va se de partager avec lui par rapport à ma question, tout, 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 Mouna, Mouna. Vraiment, lui, on a un plaisir, oui, à Eh. Tout, on a les gars, il a février. Parce que nayoka bato bayebisanga yo oza président, yo le nanga na confirmé ma cette fois-ci mon nom ozalaka président. Non, ouais. La gros bébé na yambi bajubek kumbi nayambaki ye te, nayambaki ye mabaki akimili makambo na bino oyo, mais tosole makambo ebele abaki ya koloba nde bina so makambo oyo te na ba TV. Ah, oyokende loba bana no oyo loba yango avec audacité, avec courage, mona edérange bafenek te, edérange bakumbi te, edérange bajubek te. Ntango lelo bato babengaka Karine Mokonzi lumière oyo asala équipe nationale. Nationale. Edérange banani? Edérange babike Karine moto apesaka lumière, apesaka idée, omoni. Nde obengaka bango mpe na bana baza bandeko no, baconfrère na yo. Abwakaka leketu mwana bosonga bi mwana mabeni bana nga mabengi groupe ye mabe eza te, eloko oyo tosalaki ti lelo ezali. Nde fenek ye maboya yango. Aboya. So bino makambo osala na fenek ezalaka ndenge kaka ya TV to ya la vraie momo oyo obuki mpe na fenek, fenek mpe abuki yo? Namona yango na baémission, mona moni no normal. Abukanga te, abukanga émission. Oh. Na ndenge nga mona oloba mo boyokana na bino. Boye mo ayebi ebi omuna omo moto o flamme. Na internet, na internet bato basala bato babima baza. Bato bapesa pe ligne ya bato babima bato bakempia na basala ba ligne babimisa bato bakangi babimisa bato. Nga pe na mwa chance ya obimisa. Ken pe abimisa ba nani? Abimisa bato. Donc Karine abimisa bato. Ken pe na abimisa bato. Donc soki okoti na internet omwa pe muna pe abimisa mwa bato. Oh, c'est pas facile aussi de le faire aussi. Vraiment ok. So moto aye na ya bonga. Nga eloko esangaka bien kaka ke ba charge esimba. Donc on a poté bi ke ba charge, ba journaliste bi ke ah tabana na ba charge. C'est bon. Mesdames et messieurs, vraiment celui Mouna, on va se de parler tout sauf rien. Mouna, to banana vraiment la structure na bino ya ba charge. Parce que banda comment pour comment le vendre comment stable. Te ba charge le ba charge banda ke ezalaki na ndeko na biso ya mwasi oyo asala aza lumière internet oyo bato bakoma kofinga ebele, bato bakoma kokritike seulement boye Karine atangaki poto bato kokritike bato na te na mais ndeko na biso ya mwasi bakoma kokritike bamonka batoucher bamama na bango yango natalaka na li te tokosatika te ndeko mwa mwasi boye ya bien abimisa bato ebele bato bamoboya tala na bi te kaka fenêtre bato ebele basango ya nini abenda bango na esi bango ke boya tosala groupe moko boye botondokaka ke esali groupe naobenga naobenga ndeko na biso ya fifi afifi budaka te ya fifi yaka tokotisa fifi bula fifi ayo ya ngomo totourne mpe jema yaka ya na histoire mpe na wenge ya koti après sinya yo ya mpe baya tobenga oyango ezalaki comment moto aye ye to c'est toi qui avais contacté les gens? Ntango omoni eloko ebimi eza moto bacharge babimbo ntango napesi idée bafenêtre Opesaka idée, ozalaka na nani? Ngaka nga moko na bamana membre bana bana mai na nga bakenzo mokendi baguilin tosala stade mo place mo tozosala bamontage tosala soki osali yango tomema ngo na système boto nabengi fenêtre fenêtre tosala tosala mission na ye babutu butu batobeta eloko mpe ti lelo evanda bato bana mai baya oyo bayaka baya tobendana bato ekoma mako oyo bato babenga tokota tosala boye amo ba 12 mpe ezalaka mo tokotisa boye boye moso mais lelo esalaka nga bien bacharge evanda moto mobe nga na créa bacharge nga na créa sezaka eloko jour bacréa yango ekomama place mobe totikala na nzoto eyebaka ezalaka yo yango babenga yango président. Mais surtout bostructure yango evandi, c'était comment mpona Karine Mokonzi adopte yango mpe andima bino mpe na botala na moto fla moto bima nango déjà elakisaka biso bima na moto moko bato babenga bacharge bacharge bagag bozosala bato balela omosi obeti lomo kipekapeka kipekapeka zonga nakutanaki pekapeka boye wana séance ko kipekapeka ezalaka nani ndeko na biso nani fitsaka pashe. Ah, otangi mpe kombo susu. Sikoyo tokutani abeti eloko akipekapeka lela ozwi lima ngai ozwi milongi na nga olati lokola nga alela akutani yuma. Donc bojouer gag oincarne rôle lokola ye. Parce que c'est nga asala bamanquement mo ya carré biso ozalaka soseka manquement carré na ndeko moko mwasi aka na poto boye anga asala bamanquement. Mais dans tout ça là, bozwa barisque te momo na justice akoporte peu plainte, tu vois, parce que eza risque ndo ya nango ndeti moto eba mare moko boye agafela mare na biso moko boye miki mare abenga biso tobetela eloko moko bamobenga na okanisa bino kanisa biso ndenge natela bakangisi bapesi makambo bakangisi 3 jours 4 jours. Donc on s'attend na bakokangisa na bango yo po ebeka to okota no boloko okemba mpe olali mabe 3 4 jours, mais tu sais que tu vas sortir après makambo eya. Kasi bete na internet sikoyo so bakanga mpe to aloba yango bonke naloba so internet. Bakanga bakangisa. Voilà, mesdames et messieurs, lui c'est Mouna. Oyebi comment ce monsieur, comment toyeba toyeba structure ya bacharge oyo toyoka de partout, comment ebanda? Bacharge esalama nango bien, ebandi bien. Après tant tokoma kaka succès epesi mipepa mabe bamasa mosusu bakomoboma bato mosusu bakotonga bato mosusu bakomi moto mosusu akomi batima mekoti moto babenge to mwa code mwa nini bato mokota mosusu mabe ekomi te mosusu bakobenge boye mona omonaka aleka esu te yakoma traître na boye mosusu bamonaka émission moko. Osala te. Ocomprendre? Donc yango tomonaka ke na place tosangana ekoma mutu na mutu ma na façon na ye. Mais ntango bobandaka structure bozalaki plus peut-être mosusu de 7, mais lelo namona bokotikala lokwa yo kaka Fenek, Jemima, Jubek akendaki tokota place ya Jubek. Totikala te mutu na mutu. Nde batitan bazalaka souvent na bino ana ndenge na ekóma nango bongo. So lelo omwenge esama lo tobenga tobenga. Nde ezala su facile te bosala yango. Totokuta mikolo tozalaki na Fenek na Fenek na Gemima. Tozalaki biso misato. Comprendre? Selo moko eza osangana. Nde batina bayaka susu te. Selo moko eza mana benga. Yo tutindi te message ko asiko. Titanga na benga. So eloko moko babenga na babenga. Ma allo master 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 bato kuta tosala renfort eloko moko tobeta. Ndeti mokolo na posa tosala gag moko boye. Ata moko ata mibale tolamusa esu bato. Otala ndenge structure nalala nalamuka natala ndenge boule ezoya na motu eloni tokobeta bato bakoswana bango ezaka motu kaka elamuka moto elamuka mundu mpo na ngai nachange bacharge nasala bacharge original vrai vrai. Oh. Original charge, original c'est que original charge vrai vrai wana soki bato bazala kuna te ba vrai vrai oza mekenge tolingani na motema. Et ça va pas créer aussi des problèmes aussi? Team national balinganaka na motema mpo babima bakende na poto, balingana no na motema, tosala no boulot po epesa soki tobandi kaka boulot succès ka moke kotonga. Ekomi bango ki jalousie. Ebandi ekomi ya ezaki mwasi ekomi ya sai te nda poto mpe lelo emama bato appel à poto. Appel à poto. Code ya koti ndambo ozwi mbongo, nzongo ozwi mbongo te, oprendre komi ya ya olia mbongo ekomi ya sala ya sa mutako moleki na kati te nga aza na succès koleka peut-être nga boye nalinga succès te. Olinga succès comment? Ozala na succès te? Kuna vie kolinga succès mo succès so ozwi succès, succès so eye mokolo ekweya operdre, okoki kosimba kisi, mais moto azalaka stable. Mais si c'est moi qui est normal, tu vois. Olia na ye. Si ça n'est normal, non perdre te. Ekite sala moto. Ça moka normal stable. Moto aza stable, moto aza na succès soki akiti aperdre atala na bone biloko to na Ya to mona baliwa mo komo yela biso ba boss mo ndoko mona matongo ka boye. Nzamba bengi. Succès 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 mokolo tia boye ozala boye, yo moto otambola na pasi, yo moto omona pasi, yo moto omona ah Voilà, ma place mo c'est contrôlé. Succès moko boye Nzambe apesaki yango, oyebaki ndenge okadre kokata basi, kolinga basa bato, kosala boye. Ntango Nzambe abote yo moleko, ah succès bato ase nde yibi succès nanga kosimba kisi. Ntango kosimba kisi, nzoka nde ezalaki nango succès ya yo moko, yo moko perdre kango na biloko aloko kosimba, kolinga basa bato, kosala babétise, kosala. Ntango Nzambe azwi yo kasi okake bato babote kosimba kisi wabi mo perdre kozonga lisusu kuna Vraiment te po osimbaki nango, osimbi yango kisi te, mais ntango okite kosimba kisi na ngambo nazanga ke na boye nazala na nga succès te na c'était mais nabiki bato bapoto babengaka nga, naza mwa deux personnes na nga nalia na nga mwa bien lipe mona na bino. Voilà, mesdames et messieurs, comme on annonce qui bino, c'est monsieur Mona, il est parmi des frères Oyo Moutou Salah. Vous savez, quand monsieur qui parle, vous sentez vraiment qu'il y a eu réfléchir. Donc, c'est pour cela qu'on a linké Natala Kanazo, temps et observé. Et aujourd'hui, je le confirme dans la télé que oui, c'est parmi des chroniqueurs de la génération Oyo Moutou Salah Mona. Donc, continue ma réconciliation. Toyebi Karine Mokonzi, ça fait temps oyo azalaki suna baninga na ye te, oyo tobenga équipe nationale. Oyo depuis kalanga mpe naloloba déjà. Ah, olobaka nango oyo lelo bino lokola mwa prophète moko ya bon mwa te. Tolamuki, tomoni capture ya Karine Mokonzi, le son dans le cœur, dans le veine plutôt. Il y a des gens qui ont parlé de partout, bah c'est nango te. Karine Mokonzi, fallait pas ça lango, fallait pas consulter. Ok, malheureusement a constaté même pas bino ba charge oyo. Il y a beaucoup de gens ba frère bino ba sali ba émission ba longwaki na ba mama la Chine mosusu ba oyo bazali bana mboka, bato ebele basuna Karine Mokonzi. Il y a beaucoup de gens de partout oyo ba se plaindre na action na te. Mona personnellement omonaki yango ndenge eloko? Te, nga naki donc tabandaki yango leketchu, abi leketchu ya section appel. Appel, ouais. Appel moko boye yango kotisa moko moko Karine akoti, bandeko bakoti. Karine ntango amoni mpe eza intel, basolola te, atiki kaka basololi. Peut-être basololi ya bien. Omoni chaque année mambo ya sika ezalaka, omoni eya te loka virus ezalaka, to bavirus mo ezalaka so ebimi ti lokotisa ndenge mosusu virus wana ekendaka, eya te loka corona etingami bato komi loka. Ekangami biso bolongwa. Na makasi ya Nzambe. Ebola kuta elongwa. Elongwa. Omoni koyoka na bango na ndoloba déjà nga azalaka so bapelisi moto na bango, ogel afingi oleka jo asali boye na ndoloba te. Omona ndaka très sage na ndoloba ke bafamille bayi place babandaka baka batungani tu bake mpe boye babebani mbongo mo boye koti otaki na meli. Babwani, ouais, très bas problème. Asali oprendre, mais tellement bazalaka famille bayebanaka mpo bazalaka bongo, biso tokuti bango ngai naluka bakabwana ndeni nganga loba nde moto ayaka kofinga. Omoni makambo nyonso toloba o e mosusu Nzambe ayeba bilo mosusu bokabwana boyebana ba vrai vrai. Ba vrai na vrai. Badofinga eloko mosusu nga tosali groupe moko benga no nasala soki eloko mwa mabe to nasala eloko moko boye oyo mako tokobeta yango te, mais to tobebani olobi yango. Vraiment. Parce que ya mosusu esalaka bongo mpe bayebana ba vrai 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 vrai. Eza bato Oyo mosusu pena ata tobebani, mais eza bato oyo mosusu- alobaka te. Eza bato mosusu baka na équipe Là, c'est nationale babebana vraiment, babimisa mpe makambo mosusu te, babimisa Voilà. mosusu bakina bapapa mama nekuta asala boye mosusu neti bapeti wana neti bajanvier bapeti oyo babire bafinga mosusu na mama. Nde obenga bango bapeti boye, ecrée so baproblème te mona? Créer problème nde ba bapeti. Ah, bapeti na age, bapeti baport ya mosala. Na boulot, na tout, na tout, na tout. Tia na tout. O comprendre? Ok, ok. Otia na nini na tout, tia na tout. Na te mpenza na tout. Na obimisa bana na internet, na obima internet kovandisa ma motu. O comprendre? Ah ouais. Sikoyo ba petit mosusu oyo bango kofinga neti mama ba Karine, Karine Mataliki, mosusu janvier. Omoni mosusu obomba ya palais noir. Ouais. Obomba ya palais mosusu te. Tie na palais ozolambela azolia. Ozwi ayebani. Ouais, ouais. Abire te ayaka na abire atondo ntango tozala na abire ndozo epa na nga. Mais tant Karine azwi tomona abire change mwa mbongo moko ta pantalon change moi. Donc azala neve na propre te. Chaîne mon petit moko boye kaka petit moko boye kaka boye. Omona mais omona ke petit change Changer. mwa pati mwa nini. Janvier ayebanaka te. Yo kasi janvier vraiment nde ezalaka janvier elonga janvier na vraiment sans Karine elonga janvier bato bango mona ona kikala konke Ofene bokoni tika boye ko? Kikala konke. Bato yango monoko elo te. Ah ouais. Comprendre? Mais janvier elo mpe azwa privilège ya biso osola na bato mpo na Karine. Là c'est vrai. Comprendre? Mais mutu Na mwa wana physique sikoyo- na ye vraiment nde ezalaka. Eh, comprendre? Mutu soki oyoka ndika. Oh. Comprendre? Sikoyo, azwa mwa grâce ya osola na bato mpo na Karine. Mais oye sikoyo biso ofinga mama ba Karine, oye biso ofinga Karine. Eh, mosusu bato mwa Karine alakisa mpo apesi yo 100 francs 200, Ah ouais. omo débordé. Eh, mosusu Nzambe asalaka mpo ayebana ba vrai. Mosusu nde bamosola. Nde bamosola bongo soki esala misusu. Ngai alaki na posa boye. Mosusu mosusu ndia moko azonga na sikoyo. Atala. Ba mosusu kaka posa kosola na Karine. Elobi te ke Karine kaka azalaki malamu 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 Karine mpe ata bandeko ne oyo agafela te. Karine mpe alaki na ba oyo mpe Basala bato mabe, oui, Bango mpe dérange bato aussi mpe bato. balakisha mpe. Là, c'est vrai. Mais ntango bazongani sikoyo bayeba fort nini bazongani bayeba nini oyo nini tokosala oyo totalaka to nini nini nakopesa omi Bamba bango ata balesa bango ba règle. ekobebiso te totali kaka te nani ataka Nyata eloko. mais sikoyo bino boyebi oti bozongo boye ya solo alesaka bato ya nini So, bamofinga mama Karine na Sikoyo batele. petit na biso mosusu awa na kini nga nazwi yo Nani wana yo zwa? Jubek Ah, Jubek su petit na yo. Ah, muna, muna. Ah, bato nyonso obenga bango kaka ba petit, obenga ba ri ba petit, obenga ba jamais ba petit. Muna su petit. Nazwi yo nga nazwi Ozwa ye wapi? Na bacharge ken abengani yo kuna. Natali petit ozokemba. Nazwi yo omoni mutu soki ayoloba likambo na TV ayebi sens alalaki nango. Ah ouais. Azali na ata 3 jours emata ye nakoloba yango nakoloba ayolâche pe place olâche ni place ya chaîne oyo bana mbana balanda Bazala rebelle. ebele bato balanda chaîne na gema ebele. Ah ouais. Ocomprendre olobake osangana na vampire alesaka moto Fingi tina Karine Oyo elobi yo vampire. moko oyebi na ngana oyo toyebi eza lokuta oyo lâche yango na TV soki olali yango 3 jours 4 jours après oyo osenga pardon motu so olobi Tokoma place ya pardon. okompa motu so olobi likambo oyo osenga pardon olobi yango so olobi okomprendre mais lo mosu akobimisa kotala. Si si. Pour ne pas que le boya osenga sous pardon. Bato bakolobanga mabe ebele osali émission bakisi nzora okoma traître nasango nango matata to Karine mwa azwaka émission ti akei na ti na page Na page. Karine akomi traître Karine atuni bato to Karine azwaka ma émission ya kisi nzora atie na page Karine akomi eza nango ke toyebaka ngai yebaka ngai atalaka maboso Ah ouais. otala na nsima te motu nene abebaka na ye intérêt nini abebaka na ye tozala bien. Ah ouais. Mais soki afingi mutu boye tozali na katikati Kati kati. ke boye na boye na boye. Oyo eza facile te baninga mosusu bakokaka kosala yango te. Soki bamasa mosusu baba hypocrite. Non, là c'est vrai. Asola nde na motu yango boye makwasa na émission bato nga soki na linga tosola boye so mpe émission tosola mais soki ofingi motu oyo yanga na okata yango na émission. Là c'est vrai. Ouais. Mpona ezala respect te aussi. moko moto amona biso mosusu foto mo ebimi omoni basololaka bato Basololaka. bamona kutu bato bamona Mabe makasi. Moni basola na bango asalaka nini sembla maintenant bato bayebi ke ye basololaka mais na émission nafingaka motu boye te na émission yango soki ofinga kare na okata. Okata. Ocomprendre na okata mais so odéborde place no mosusu odéborde place mosusu mais soki nga bêtise kofinga motu neti nga azala so ofinga ezala mare ya motu yango okota ntina vie fali fali po alobaka te tofinga na biso na biso mamaka vie privée te. Là c'est vrai. Comprendre parce que yo bandi ofinga lisusu Mama moninga. Moninga to nani to nini bêtise wana makambo baliwa oyo ofinga motu ye moto aboma motu ye moto C'est pas normal. Donc Jubek agafe donc suspension na ye eza suspension moko mpo ya kozonga te. Wana yo moto opesi suspension. Ye alobaka milongo elingi Ouais. na ntango nayaki président natali émission wana. Oyo alobaki abenge kangi bavampire mamoto to wana. Nga apeke eza suspension indéterminée. Botanga azonga asala émission na juma. Wana azongi ya monoko ya ye azongi ya monoko mais na bacharge bato bayeba na lancer message. Voilà. Bafanatike nyonso ya bacharge oyo batalaka président Muna oyo batalaka Gema ebele oyo batalaka Fene batalaka Zini kaka biso bareprésentant ya bacharge numéro 1 Muna alobi oyo momoni ke émission Jubek ayosala te par bacharge aza sous charge te journaliste yango yamba Jubek yamba Jubek take Jubek Ken Piana. Attaque de Jubek frappe encore parce que de Jubek frappe encore ebanda liboso avant na bacharge. Voilà eloko nga alingeka yango. Attaque de Jubek frappe encore attaque mpe bacharge. Koyamba. Nakoyambe esu te take Jubek bacharge aloba makambo na biso te. Nalongoli ye libela. Ata abi o pardonne, pardonne, bakolimbisa yango te mpo soki ngo créer base, créer base na makambo mosusu. Na kati yo te, quand tu parles comme ça là, c'est appel que bato tu qui fait plus partie ya structure ya bacharge. Soki tu basala émission ya boya yango, est ce que boza na bacritère to bapapier mo bosala? Quand tu parles comme ça, tu es président ya accepter so aboya aleki émission, baboyi yo, abi aza bacharge, qu'est ce que tu vas faire? Te, parce que otali tosala eloko bacharge, yoko boboya yango, moto tosala eloko bacharge, nabengi gema, nabengi nani, yo babengi yo te. Naya oya te. Oya te. Ok, ok. Omonaka punition. Bakotinda biso bato bongo eyaka, bakotinda mpe mbongo. Boso bato na libanda na babengi Batindi mbongo moko boye. olimbisa ya zonga. Mais kolimbisa kozonga, omoni bagaffe mosusu, bandeko mosusu basala. Oyebi petit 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 apa asala gaffe moko boye. Nayebi asala gaffe, hein. Asala gaffe, akenda kofukamela tigre. Oh là là. Nayebisa bango ntango tigre na Karim bamo ebima, bamoyamba bango émission, bawelisa émission mpo kofinga, kolagena. Ndi olanda ye te, hein. Osala émission. Na mokolo. Asi azonga, azonga déjà te tigre. Tigre. Tigre akenda wana. Oyo bino wana. Te, ya ah, biso beau te, frère. Ya biso te. Ah. Nga nayebisaka bato déjà ke babebana, basala bayebi baya mwasi mobali nanga mwana koloba yango te. On aime à se réserver aussi. Eh, nayebaka na bike topesa mo un mois, bolingo bayaka to na pe mo un mois, bazongana, bato basopani lisusu. Kedi titaki afukami, limbisa, afukami nsima nini, lokokoma ata ministre ata député bazongisolo menini. Video wana. Video moko ya Ah motu ouais. moko aza ivoirien. Ofukamela ye. Ofukamela motu moko aza kote eloko te mpa na alpeso ata 50 franc te, motu moko boye aza ne eloko te, papier moko boye. Efukameli ye kaka boye kaka. Yango nabengi aza na contrôle ya kosala likambo. So moi ngai na tv nabiki naboyi motu, seki naboyi ti suka na oyo osenga. Senga pardon te. Neti bango balasu balobi ntongo bayoka ye ndeni ya TV. Mbango ayesenga pardon. Bana mambo bamotina ba message. Bolimbisa ngai. Araisonne code. Suta mo osenga pardon te. C'est pour cela on vous traite aussi les lâches par rapport à Mamba Karim. Oza noko yango mama na so na vana loba ngo naka mwa maîtrise. Oloba oloba makambo eza nzela. Nana mwa maîtrise ntango soki eza ke bato baleli vraimen te, Jubaka zonga, totalaka mpe combien de personnes, 10 personnes babi Jubaka zonga. Oyo baboya baleki ebele kaka. Jubaka eloko kobandela yango suti osali mwa gaffe mingi. Mais soki bato basengeli bapardon mpe te, décision no olance take président etikali kaka bongo. Mpo oza na contrôle koyeba ke Bon, soki Juba asali baémission moboya yo ki yo na droit te ya kolongola ye. Ana na droit te, ngam nazwa ye, ngam naboyi ye par rapport koloba ke Karine aza vampire. Non, c'est pas bien. Ça, ça dérange beaucoup de personnes. Autorité Kabila aza autorité morale ya nini? Ya FCC, BPRD. Karine aza autorité morale oyo ya biso, ngam na représentant na Kini. Tange président. Tant que président. Sikoyo yo yo okotisi dossier moko boye, obisi mikanda moko, olobi kaka vaguement vaguement. Nga to Après mama osengi pardon mpe na loyenge kaka boye. Nga to na ndo nalobaki biloko wana eza biloko lokuta, kokotaka babese basentiment bajanvier te, babese. Moi, je l'ai suivi, il a dit asalaki bongo mpona atala terrain moni te. Ntango alobi alongwe, attends s'il vous plaît muna. Otala terrain, nayoki natala émission. Ntango yabi alongwe, après moni bajanvier baye kozonga, bamoluka bazongela Karine yango, atalaki abete bango kosaleka, après ye kozonga. Raison na apesi yango wana. Biso obeta bakosa leka ke to bacharge epanzani, okosa leka bacharge epanzani, muna alie mbongo, topelisi moto boba, bakosa leka bacharge epanzani na kofinga autorité morale. C'est là, il a vraiment débordé. Il y a des choses donc toyeba makambo toza koloba. TV, TV oyo ekobomi yango bike nga baleka TV natala wana atolinga baquestion mo eza piège, nayebaki toesala yatikanaka. Il y a des gens qui ont écrit un message wana ko Jubaka amelaki baplan yango atene oyo nyonso alobaki soki ayesala émission moi conseil ezongi normal, yango esengani kaka pardon. Ayebi kaka mais aza kaka na suspension. Voilà, mesdames et messieurs, là nous sommes avec Mouna, président na moko ya bacharge. Mouna, tozongi so mamuka ya Jael Show, makambo ya liwa. Oui, paraît Karine Mokonzi moto aboma Charlie Mobutu. Charlie Mobutu anga ndo bima na ndako, makili ezobima. Olinga bato baloba ngo te kwani. Pourquoi nyonso wana? Makambo ya liwa naloba yango chaque fois. Moto akufi pena ezoba mointere moto aboma ye. Muna, le roi de la forêt. On le bénit, le roi de la forêt. Mokili ya mabe. Omoni tosala baje te ntango obeta lisolo ke moto wana akufa, moto abomi. Eza intel. Eza sikoyo famille moko mpe bavandi baperdre moto motosaka Bakina lisolo neti atika bana. Voilà. Bana nde bavandi bayoka moto aboma. Ekokoma mpe grave. Koma mama na Famille bayelandela na justice. Moto aperdre moto, tomoni nde tomona na boye, tomona ya tomona naso na mpungi na moto 1 mois, 2 mois, 3 mois, histoire esili, obenga fin du monde na moto yango wana. Sikoyo bino bolamisa babese yango, alinga bato basala bese liwa kuna, alinga kosala yango bémission te. Ngai so namoni journaliste ofingi ebembe, ofingi moto akufela, lima na nga koya lisusu te. Epwani tomona ndeko na biso mwana mwasi afingaka makauzi, ezaka biloko olandi ye kutu akunda mwana cimetière. Afinga na babêtises. Cimetière ya bapauvre mpe mwana mpo amokufa. Mambo baliwa, tomeka kokota babese nango te. C'est pas normal. Moto mosusu azwango bese na bete, eloko moko beyebi mabese, eloko mona aloba esala bese mo bato bese na mambo liwa oyo famille baperdre moto aza cher, tandolesa mosu bamama na bao, bandeko na bobeta yango bese. Batika bato babimisa babiloko wana, botika babêtises, bakombo ya bato bakufa, tosala bese biso na biso bese. Siko internet eza nini? Ndenge nayoki ebandi mpa bamura, ebandi mpa banani tu ti bajanvier. Omoni bese moso ebimi na internet, botalaka bese yango na mosu nanga olobela yango te. Botala babese mosu ya kotunaka bato ye mutu atiela mutu poison na preuve. En preuve. Wana makambo olakisi ye mutu atiela mutu poison, est ce que oza na nini? Est ce que ntango akufaki, akufela na ndako ya motu wana to abelaka boye? Est ce que bato babakisaka ye nini? Baloba akufela na poison. Donc ebilo moko boye. To basala après loni basala ba autopsie to bango tomona yango te. Internet bango bese ya bavie oyo na bike, bato baluka succès na ndenge mabe. Moto abimisa moto ya liboso abike kombo anani etotangama. Ngambi na miso moto ya liboso, moto otunaka na miso moto ya liboso, nalobi moto ya liboso kombo na ntango etangama asali succès. Ngambi na bimisa ya kombo, natiaki kombo motu moko epa eyebana bese. Donc mama, bato bamema na internet mpona Ça fait très mal. Mpona mbongo. Très, très mal. Otika babêtises, otika babêtises. Omoi motu moko bazwi bafingama ye kutu mama ne kutu akufa, kutu bakunda liwa moko boye, kutu bamutakalaka boye, oyo nani asala eya biloko moko ya bêtise. Nga biloko wana okokota ngo ti toyeba mamoni tokoloba. Ata soki olisi nango, soki mura aya alobi ke ya solo boye na boye, ye mutu atiela bango, bayebi liwa nani. Il y a des gens qui disent aussi baporter plainte, alakisa bapreuve. Après combien d'années après bobimisa yango, babese eza ebele oyo obimisa bese ya so omoni babamour yango aza mwasi. Nde toyokaka. Akosala mpe loo moko boye, mwasi na mwasi, bese esali bese. Otia makambo baliwa. Baloba. Faut savoir respecter les morts. Yango moni internet, bato bapresse omwa bapede bakomi ebele. Somo. Internet bato bamosimba kisi ebele, internet bato bakomi mabe ebele, internet bokomi na vie. Kosalana na mabe. Yango nga mavanda ndako nanga monde okuti nga. Calme na pale. Bale. Mwa bar boye, mwa coin boye na bayaya. Masanga nanu te, nalinga mwasi ya bato te, na momi na poto te, na na façon nanga kuti nga mwana nanga. Bebe no normal. Na master na façon yo. Nanga mona vivre na ndenge nanga mona vivre, nalinga nanga kivandar te, nazala nango, nazala nango te, nalia nalia. Silence humble sur. Te po internet ya bisa. Muna, dans tout ça, comportement ya presse totina koto ya réseaux sociaux na babase oyo à lire oyo nde comment okende, on va finir toujours par rester comme ça na sortie oyo tokocréer ata bainitiative. Kasi yango moni moni. Internet ekota na mwa norme moko to logique moko boye. Mwa 2000 yango ta bapeso nyonso na sele esimba te, noka nzela mai, nzela Turki. Nakende poto, akangami ne kuna. Toke kwani nayebi ke moto ayebi ke boulot na nga aloba yango. Voilà. C'est ton travail. Eza koenvie poto Te. te, naosala boulot. Soki esengi To te ye, mwa to. So mpe ye te, Frank Stema akenda poto, azonga ken mpe nakenda poto, azonga. E bango bamakila biso te, babato te, bamona poto yango elengi te, po baba so omoni poto, omoni na poto na biso osali différence, okima. Okima, oya te. Okima te, seke bayebi valeur ya boulot Ya na mosala na ye. Comprendre nga loba loso, mbongo eye, ata mbongo moko boye eye. To kaka. Mbongo moso eye, makambo eza ebele na Kini. Tala baalimentation na Kini, bamakala na mboka, okosasi makala, tala ebele. Ekotisa mbongo. Mono millionnaire na mboko, mbongo eza. Ezali. Oyo mwasi manga bima na poto na kima jamais nayebi na mboka opesango mbongo ya poto mo na balusela yango awa. Comprendre, bato batindelanga kar, bato bayesanga teka kar, luka nzela Turquie. Ebule ekotala. Ebule boye na tana, ebule boye, boutique moko boye, lomo mpe vandi boye na boye, avanda soki otala e mosu mpe omona mpe omokende biloko na ta ozonga na vie. Fo ozala na motu na vision. Omoni bato ebele kende baperdre vision ya te, afingi, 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 amoni succès omo okita. Kita. Aperdre, akasimbi kisi, so akisi te, pede. Pede. Donc nga napesaka conseil ke bamamini tosala te, bamamini tosala bakwaka jean mpe kotiela bato. Moto alobi ne likambo te, moto abengi nga na moto abengi nga limero: "Alo, muna oza limero ya motu boye te, aza na tindi so naza nango." Nga na parmi bato nanga na bato nanga poto. Moto bakomobwaki na ndenge moko boye, naswa numéro, benga ye na ndenge ya mayele, nakoba te nga mapesi. Nga mapesi. Oh, c'est pas facile aussi. Nalobi oluka 100 francs, bato osala ngo. Ah, mosusu bakanga kutu apesa te. Te motema mabe, ngai bi oluka 100 francs, oluka 100. Apesa te, aboya. Baso nazwi 100 francs, ndeko mosusu azwa 100 francs te. Obi na ntongo nde toya boye, bato mosusu tozwi lipa, me bandeko mosusu bazwi ata lipa oyo te. Là, là, c'est vrai. Donc faut toyeba yango na mitema na biso, tozala na bulu ya kokende bayomoni nga na baka liboso Nzambe apampoli nga na banyango na kata mosusu mokia na ngai. Ça va partager. Partager na bandeko, nasala yango, me na filme te. Oyo na filma to deux fois, trois fois, erreur na oyo naoma osala, nasala moshasa secret monaki na tikeli bango bango nini mpo nayebi ke nga nazwi mo bandeko bazwi te. Tolongolaka ki motema mabe, bajalousie mo epola, biloko mo ya mbongo mwa mike, makambo mabe apese internet, koloba ke mutu atiela mutu poison te. Karine mosusu asala bato ebele mabe. Karine aza badéfaut na ye. Moto parfait a raté. Parfait te, nga mpe naza badéfaut na nga. C'est tout à fait normal. Ya te kaka boye, ayebi makambo nde asalaka internet, nde amemela yango, amemela yango internet. Karine mpe bato mosusu bafingaka ye matalima, kakipaka kokola kipe no mpe yo te, ayebi yo mpe te. Mais tolonga bapese bapeti nga bravo nde bayokani, eza équipe nationale, ye moto ayebi ya dirigeant nango nde bakendaka boye. Na ngai abisa bango ke est ce que Jael Cho nde aza bongo, so bapesi mbela acu bakarine, acu bakarine, Karine so bapesi mbela acu na Jael acu bayebani famille, ayebana so oyo nyonso elekaka wana, problème. Ayebi na Juvenal ntango aya Juvenal mpe ayebi Karine ntango bayebani, yebani yebani mo bandi basusi na bango moni so bazonga naki Kresi Mbelenga mpa kotaki na nini ana Glodi Biasuka mpa kota, eza famille, batravaille place mo, bayebi mamu na bango. Mpo na nga, bravo, félicitation, ezala bama autorité, bana membre bayebi ke bayaki famille. Nayebi te oyo akoboya ke bato bayokana wana, oza moto ya Nzambe te. Nzambe ye mo asenga bato kutu réconciliation eza moko oyo Nzambe alinga. Ntango bato bakabwanaki, bazongani, eza lokumu mpa Nzambe. Bana membre, bama autorité bamoni ke baloba nini, mokolo azala nini, bobebanaki, bofingani, bofinga, bomiseli, basali te moko mabe makasi. Ta tozonga na tozala, tozonga na biso, tosololi, mais toyebani siko kovanda, okomi nde ndeni. En fait, bana bango mpe mosika mosika, bapays différent, mosuku osolaka ya tiombo. Tomoyebana siko kovanda, ekomi ya mosusu yo somba lipa na mpe nasomba lipa na nga, nga lipa na nga nalia na ndako ya mona te, yo mpe lipa na olia wana mpo mosusu yali alipa ekauka kotusama te. Oyo atiaki ber. Bafaçon moko boya kovanda. Donc bravo nde basololi, bayebaka sikoyo façon nini ya kovanda, façon nini ya bouger, esala bien. So mpe omoni baéquipe nationale nde baka na kili, nde bakenda poto bango nyonso bongo, so basali mpe kilo moko na poto, mwa feti mwa elo moko boye, elo moko basali mpe baso. Omoni équipe nationale babongo na mpe moko boye, so bayokani ba bien, basali théâtre moko boye to film moko. Opesi bango boule. Basali film moko boye. Koti en internet. Koti en internet, ba ba vrai chéri oyebi botala me mwa Pamela Shekola nani. Sita Wadol. Sita Wadol. Basali siko film na poto, basali siko série kin, série poto, parce que bagangi na bango ndambo wana. Na bato na Afrique du Sud. Kota mondial, basika bagangi na bango ya kini, bazwi basangisi nde bazalaka na kini, siko baye poto bagangi. Bakotala. Fort. Kotala. Siko basérie nde banete omona bakardasha basalaka. Série par série. Ah, siko bazalaka bilongi moko boye nanu ya poto te, siko bake poto po a biso bilongi oyo mpe tokomona ngo bilongi na biso te. Ngano elongi, elongi na biso. Échanger. Natali nani ma, natali ndeko nani, ndeko na biso ya mwasi oyo Pisha. Na Pisha mpe yo mpe litamba ngo okomisa na ndenge mabe ndeti bagonfle ngo na liki ya kogonfle. Oh, nazolia fort mwatambele mopepe. Kolia ebele bwali oyo epasuki, bebo epasuki. Azokotisa trop. Baye basante, basante na biso te na poto mo santi ke Gonflé. Mais ah, peso na mbongo be. Gonflé kaka. Stress. Calcul okota bima boye. Ocalcule mambe ebele, famille lisusu. Trop de stress. Yango na kini ezalaka moto aye sante lelo lobo moni. Adiminuer. Ok, ra ne stress eleki ebele. Mona tokomoshite na biso retour ya janvier, parce que des gens qui dit janvier akoki jamais kobongisa Yango nayebisi yo. na Karine. Yango nayebisi yo. Bainsulte oyo tosala, comment finta moto aloba nga na droit ofinga Karine ka nga moko, mais nakozongela parce que amami dans tout ça. Mais Karine a pardonné lisusu. Biso Karine na motema olimbisa. Ape na motema monene pene babaki bomama. Motu mosu akozongisa motu, mais ayebi ke motu aza motu vampire. Voilà. Alimbisi yo na motema mpo na peloso amosusu problème oyo ye to nini, Nzambe abaki aza peto. Apeto. Wapaka na continue pelola boye, tokamwa. Mwana Nzambe, bato bafinga ye, bato basopele ye. Ah, na motema monene vraiment. Nzambe ntango anga kufa, atali masumu bato basali, basabote, babeti ye, banini, papa bayebi oyo basali te, alimbisa bango. Nzambe akufi, akufi na sincérité, na bopeto na ye. Ya ndenge mwa bajanvier babimisa, bafinga, kofinga mwa bamama, babimisa makambo ya lokuta po Karine andobimisa makila. Karine bomisi. Parce qu'il y a confirmé mpe andola na Karine, ayebi makambo nyonso Karine andosala. Balukuta po bato bandima. Ala na Karine mbetu moko. Bato bandima oyo atu bapai mwa be onandima na Karine na lokuta oyo bamo pwani po bato bandima, po bayebi ke bato bandima po aya ndo ovanda na mema mosusu beya lokuta. Pourtant yomona bino nyonso nini, nzambe mosu ayebi esengo lobo esalama. Yoka nsima mosusu Janvier ando oloba, Jael ando osepela yango, to Pamela Sheko ando osepela yango, kopai mwana mabe. Mabe. Soki lelo nga mpe navandi ya pembeni ya nga, aloba makambo na nga. Boye. Seke nga mpe nazala mosika, ata bazongani moti bakanisa foto bango nyonso, foto ya bire na Janvier batia yango te. Bana libate oyo ezalaka bana babwaka na milimo na bango, ekenda mpo bangulu Janvier na bire. Ntango mona molimo moko nzambe ya kuti kuti bangulu, molimo oyo nabimisi yango nabwaka mpo bangulu. Mais bango mbeleka ba bato batomboki makasi mpona makambo ya liwa Charlie Mobutu. Bango nde bayebi baoke porter baki porter Moura plainte. Kotomboka na mbulika, bato bamona bango mpo bana mambo bazonga. Ya mwa stratégie. Bacharge bazobunda te, bango bazobunda te. Bacharge tobunda na vrai vrai nde nalobi boye ya bêtise, mamoloba mamba baliwa wana nango navandela mamba liwa mutu, tokomisa yango bese te. Là, c'est vrai. Famille na bango ezoyoka, tokomisa yango bese. Basala lelo émission moni, nasala émission boye, nakotika oloba ngo lisusu ata moto otunanga émission na oloba ngo te. Vraiment. Eya te, songo otunanga émission papa, tolongola mamba be eza bese ya salité. Salité. Parce que ozosanga Janvier na abire, bango babunda mpona mamba salité, baloba babunda papa quoi, bofinga moto, bocritiquer, bobunda, bobunda te, eza bêtise. Okoluka po bato bayeba bino, bato bamona bino. Qu'est-ce par là on dit que oui, par Karine akoyamba bango te. Karine ayambi bango lisusu, bazosola, akomolakisa bapele asola na Karine. Donc des gens qui tracent Karine dans tout. Bêtise. Karine akosola na bino, so Karine na motema bakosola bino, nayebi siko nini nakosola na bino, nini nakoloba na bino, nini nakosala bino. Mami, naloba yango, naloba yango chaque fois moko moko be petit na nga fenêtre anga apesa Karine. Yo na bapetit muna na bapetit. Fenêtre anga apesa Karine conseil na TV, nayebi so ish bapesa moto olingaka conseil na TV. Ya public te. Omelaka ye conseil na TV ezala. Là, c'est vrai. Asola na motu. Nakosala motu reproche aussi na TV, c'est pas bien. Bien papa, totala bacommentaire, baotiela bacommentaire ebele nani yamona émission ndenge ezalaka. So otalaka émission na mwa banini, baj'aime. Ndambo ebele, ke boye moke. Boye ezalaka moke, boye koza 3. Tala baj'aime, tala bachaîne na bino mwa boye ezalaka ebele, bacommentaire mpe bacommentaire ya bien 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 bien. Ebele. Muna olobi bien. Là, c'est apesa vrai. motu conseil na TV te, motu olingaka mingi komela ye. Yo opesa motu conseil na TV, fokoma fokoma te, motu mosusu akoloba mpe apesi conseil, azongo mpe pratiquement na ndenge na ye. Donc yo na biso bana wana bagafe baloba, ma mosusu baloba ezala mpe bato mosusu baka na Karine, basepela na bango. Ebele. Ocomprendre, yoka ata bon, tokende kaka ata baMiriam Mokonzi oyo bando soutenir bajanvier wana, ma mosusu bando oloba, yoka si Miriam wana azala na bango mosusu ya secret ya mosusu abetela Janvier. Je pense pas. Bayebi ke oyo asali Karine akosala asala mpe ngango. Karine azalaki motu nde bando olia na ye, bafase na ye. Akoba mpe ntu bazonga ando pesa yango bambongo mpona fingele mutu boye, tando tina naloba bengo, tando osala. Alobi yango na émission moko, balobi yango. Ya bêtise, ata alobi bongo, bazoya na supu ya nini, mateka nini, batalake bakoma kokemba ta moto ya Janvier nde ekomaki. Ekoma ndeni nde ezala nango ja bongo. Te, bana licumba limisa, bana licumba misu baza lelo bakoma mpe. Bakoma mpe bien, ouais. Bien, bana licumba te, mais tala santé ya Janvier. Janvier a mutu moko boye kutu pièce 2 ans 3 ans kobunda na Janvier. Na santé nini akobunda na Janvier? Abunda te, nene abundaka nde azala bongo. Abunda santé nini? Santé nini? Eza ndenge ya nzoto ne ezalaka, mais soki obunda, obunda mpe kaka bongo, akobeta mpe motu. Après makambo nyonso bazalaka na Janvier, alati coupe coupe ndeti elati ye. Abir alati kala, atali nga navandi na place terrasse moko, atali atali nga, tombola atombola atombola pantalon boye, nzoka ndati ne singa ceinture. Ah, tika boye komona. Ntango bazwi siko Ate singa na pantalon. Bazwi siko lidusi ya kokota mpola baluka bafanatike bazonga. Bazonga. Ah, eza bongo, ah. So ngai naluka bafanatike bazonga te, ngai aluka naluka vraie vérité. Ngai soni ngai kobeti ata ba 6 mois yango na fete fete na kokoso sans code, sans nini, bato babenga membre bamamoto te, mpe so nasala. Sala bango nini, babenga susu te. Ocomprendre. Parce que okomi kaka kosala baémission sur Karine Mokonzi, peut-être ekozala bongo. So eloko eza oloba, eloko eza oloba yango nai nalobi. Ah, ok. Comprendre, mais nao vivre, mais jamais nakonga na créer lo mo bato momona nga lelo, bamoni nga lelo, bamoni nga lelo. Neti bato mosusu bango créer. Nde mona moto mosusu azaka asala émission lelo Karine, lobi Karine, lobi Karine, lobi Karine, okase vrai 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 te. Aluka nde kaka po akotisa. Moto atindeli yo crédit koza te, so abengi yo te, oya te. Te, alingi yo te. Alingi yo te. Mosusu Eloko mpe osolo na ezalaki te te abenga bato nayi na poso osolo na bango. Tout à fait. Parce que bato mosusu babulaka lokola question na osala makambo boye, bato bamona nde nga te. Biso ba vrai vrai totikala ba vrai. Omona nga na otika omanke te, omona nga na otika otourne te, omona nga na otika obaluka te, na ozalaka identité na nga. C'est leur famille, c'est leur éducation. Et bon, dans tout ça, makambo tout barabi baosala na ba janvier soki baboteli bino neti makambo botraite Karine nani? Traite nani? Oyo nayebi te soki alimbisi bango, motu fo ozala motema. Olimbisa bango, bazwi sous confiance lisusu, yango opesa bango bavaleur moko boye. Janvier, jamais. Ça va faire comment? Toi, personnellement, tant que yo président bacharge, vraiment opesa barabi na bajanvier bavaleur moko boye depuis bazongi boye? Takenga président bacharge. Parce que nake mwana mabeso apesa mwa valeur bongo ya osilika osepela te, mais na ntango Osepela te par rapport à nini? Par rapport ke bango badegré bafingeleli, bazongeli quand même, akoki kotombola bango su bongo te, kosala bango na bapage biloko neti ya bongo. Non, soki tout ça aussi, ça dérange aussi. Karine dayebi ke ndenge nini aosala, ok. Comprendre, yabi ndenge nini aosala te. Ngai nakoya pe te na baka motema mabe, ngai te, j'aima j'aima te. Ogarde Nani, noka nani te. Silence. Ogarde nanga silence. So esengi eloko oloba ya Karine, nalobi. So esengi eloko moko oloba te, nalobi te. Monoko nange ezala kaka bouche te ke par rapport na ye nakoti no mombe, nayebi na mamoto makolo te. E mosusu kozongela oyo asingi kotia bango na ye moko ayebi. E mosusu kozongela oyo asingi kosola bango, ye moko ayebi. Mais nandimi te moto bafingi fingi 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 fingi, bakritike kritike, akozonga ka mbala moko boye. Vraiment, là c'est vrai. Akozonga ka mbala moko toka likolo ngali kofinga Karine nyonso janvier. Afinga wana. Elomo eswaka Karine tokondo manke ntina mama bango baluka barelation ya bato, baluka barelation ya bato, baluka barelation mosusu, motu moko boye basu na bato te. Vraiment. Comprendre, ngai eza te nazangi bato te, naa na bato. Mais bato baatala nano nanga akendeni. Ok, ndenge nini? Nini nanga vrai vrai to vrai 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 bayebana batina su po bayebana bakata bakufa mobima. Naobima. So bapreuve bapopo susu bazongi lisusu mwa bapetiana bakeba. Nga asengaka bafanatike nyonso ya Kari, bamakomite, bana membre. Na ma Belgique te, ba ma Belgique 4. Nyonso bayeba kaka te. Bakeba. Bana wana ata bazongi te, boyeba te moto esapopesa. Nabunga. Voilà, mesdames et messieurs, lui c'est Mouna, l'un des soldats de Karim Mokonzi, oyo aza président. Il y a structure, il y a ba charge. Ah ouais. Ata beti te, fo ozala mosika na yo. Ah, là c'est vrai. Moto akangisa yo première fois. Akoti okumba boloko la na bacondition mabe. Yo asi moto atielo poison, atielo poison na poison, esi moto atielo poison, orate kolia poison wana. Ata onosolisa ye, ata boosola ese olinga otika verre nosu wana masanga. Mouna, manager na bino, il a fait plus que déjà un mois Anakin Valentino, c'est comme si jusque là Mouna babi ozoyamba ete ozoluka ete dans silence absolu. Eh, Mouna. Mona alinga mamba boye, manager aye tona na groupe na biso to manager aye. Atali ke abengi alo gema nana posa mona bacharge nyonso to abengi to abengi gema to abengi zini to abengi naposa bacharge nyonso muna. Wana nasala bongo. Yobi manager aye. Eh, manager aye. Nga sikoyo nasani fo konga na bando benga manager. Yo na tuni pas jusque là. Mama yango, mama yango. Tigre aye kini petit fenêtre kobenga benga benga tigre, kobenga benga benga tigre. Esalaka bagafe ngai esa bango tika obenga ye moto aye kini akolukaka nakuta bachage ata jour mo. Moko. Ntango akenda kuta bakisi nzoka akuta na bango nde napesi bango valeur. Akuta na bango bo biso toza na valeur te. Vraiment. Po motu mipesa mpe valeur na mapwana ata ozangi 100. Manager na kini emo yango ozoluka ete émission osali te, bato tunga ndeni Muna bazoyamba ye te. Te, nga mpe so nazwi mwa valeur na nga, ngai aye kini so naza nga aza numéro. Tomonaka Beret Rouge azoyambaka ye, basalaki direct na gros bébé. Mambo asala kaka eza kaka bien mpona avantage ya Carré. Ah ouais. Mais so bapesi nga numéro nini osala non, benga na numéro ne te, nga abenganga te, nga aza numéro na ye te. Comprendre, yaka nde moko bapeke ah mais nazonga to nasala eloko moko na ndenge mabe te. Bato mosusu bakasa alobi mabe na so nalobi mabe, bato bacomprendre. Ntango oyaki noyebi ke bato moko mpe baza bakumisa Karine. Oyo batravaille na artiste na ye Karine Mokonzi. Réalité mo tosangani bacharge badéfenseur, allo président badéfenseur Nicolas, ah, ah, kangisa bato na muna, ah, bokangisa bato, tokutana jour mo tovanda tosala mo eloko na manager Alvin. Na manager esali mpe mwa bien. Comprendre kezala kaka biso fo tobanda idée na toka biso fo tobenga. Vraiment. Mo biloko mosusu mpe biso. Kuta baza na Beret Rouge ensemble, Beret Rouge akoki koaider par rapport aussi mpona contacter bino. Babule ya moke nga soki nga so bongo na babino sa bongo boke. Tokuta bato tosala tosala tobeta eloko bobeta ndika. Comprendre? Ah ouais. Petit lo mo beba mwa batumba mwa lo mo po ye ata mwa vitesse, Mm. ati mikili, biso Ah ouais. mwa vitesse, ata mwa Eza 100 bon. dollars a biso, Atie mwa ba budget eza fonctionnement. ebele, mwa Si, si. fonctionnement Mm. bani bani. Osali mwa eloko wana, esali mwa be ntango ozonga mpe bato bamoni oyaki kini, Ouais, osala mpe eloko bato, mwa ouais, bien, si, si, là, c'est vrai. Kafuka biso Mais est ce que kosa te moto aza na epembeni mpe akopesa baide wana beret rouge? Wana yebi te ate bien so aza idée wana, mais ngala lo esali kaka ke yo olobi na To toluka beret rouge. Biso le- to toluka beret rouge. Biso fo tobenga se nyonso moto auti poto aye mo mowelaka obenga. Non, te nga abenga na route, hein. Po mwa mwa mpe mwa nini. C'est bon. Là, c'est vrai. Là, tu as Ezalaka tout- mwa bien. tu as totalement Ezalaka mwa raison. bien. Moto mpe auti poto ma aye asensi mpe ke Ah ouais. muna azalaka. Ah ouais. Ah, muna Biso wana bapartenaire na kini baza baonsa masamba. Donc, wabeta biso deux jours, on le répéter. Ata akomelo kaka ke ayebaka nayaki kini na kini. C'est ça la moindre. Esalaka siko mwa bien moto atie mwa valeur naza na Na ki kin. kini yo moko ata so abengi yo te ba alo te osengo oza kini oza place Ah, il faut kobenga, eh, c'est ça. esala siko ke ezalaka na welisi yango na mamba boye. Mosusu petit moko boye, mosusu mpe nani petit ana tika po atika mpe bamikolo na biso te. Ah ouais, ah ouais, ah Bamikolo ouais. na biso te, petit ana tika mosu akovanda mpe babe ah bato bawelisa babenga. Awelisa abenganga. A créé ba valeur ba important. Président nayebi yebelaka valeur na nga na beti omonanga babiloko bavanda avandaka place bato bavanda bamatika songo. Te, na mwa Omona ovanda nga te. nini wana Te. ezalaka ti nga na façon na nga na 100 fois na 10 fois na 50 fois nakembaka. Non, là, vraiment, c'est bien. Là, c'est bien. Moi jema ma jema ah jema nakoka te. Là, c'est Jema bien. mona bavanti ah jema tika ta 5 dollars ah muna te atinga 5 millions so pake ndoboma ngai muna una senganga wana eza. Non, je pense pas. Nayebi mpe asala Ah, yango biloko wana te te. mais eza sikoyo nini nasengi ndeko na Ah nga ouais. mpo nazangi. Là, c'est vrai. Comprendre, mais eza te na kovanda sikoyo place mpo na vandi mona motala asombenga secret lobi na ye so place moko boye bamoni na avandi pamba oyo baolokisi masala internet bakemba. Kemba. Ok, eza yango moto. Ouais, ouais. Place kuna aza na valeur na nga Ouais. na mpesa bato bamonaka muna nazala ndako na nga. Vraiment. Comprendre, outi poto mpo oye okomeli nga mpe so na appel numéro. Mpona valeur na respect aussi. So beyango je bayebi ke biso bacharge tozala badepense bazala tosangani esa très kitoko. Voilà, mon tokomi nyonso chute déjà presque na suka émission na biso. Deux questions tokabwa na yo. Pasteur Denis, bango benge pasteur warrior, ye mo pas accepter yango. Pasteur warrior, tu trouves ça combien d'un serviteur de Dieu? Bien te par rapport ke basala nzambe yango tozoloba nalobi eloko moko awa temps de la fin en ebele basi bakomi mabe so tali la plupart lelo bana ebele baza bandako bandako ezalaka mwasi oyo alinga bala akomi ke mosu abota de bana to mwasi mwa bona mwana moko mwasi oyo aboyana na oyo oyo na oyo ba divorce esala ebele ya temps de la fin ta makorona ndenge ya ebongo bato ebele maladi na ndenge na ndenge bato bacomprendre. Donc pasteur amoto mwa apesa so éducation mwa bien, alakisa so morale ya lobi tokozala, mais pasteur amonisa mosu babebisa bato. Donc so omoni pasteur moya okitisa foi na yo, yo kokitisa foi te, yo matisa foi nzambe ye mwa oyo. Enfin, pasteur mo be pasteur escalier. Donc pasteur mpe tokoya te tovandela konga bakombo ya pasteur navandela yango te mpo asala ya mosu 3 heures eta 4 heures mpe mosu asala yango. Comprendre, donc basolo ya pasteur ye mo ayebi kaka basala naokela tala video na obatia ekomba na edini wana ya bêtise. Ya bêtise. Koffi Olomide azoyemba nzembo ya propagande ya président biso Sassou Nguesso. Après retour na ye, bato nyonso bapopulation Brazzaville bamofinga Koffi Olomide pourquoi ayembeli chef d'état na bango, parce que bango bazalaki na besoin Koffi ayembela ye te, parce que baa na posa président Sassou alongwa, président mosusu aremplace. Bazofinga Koffi Olomide babétise na batele na baémission. Voilà. Artiste apesi mbongo na ye, artiste aza moto aliaka selon mosala na ye. Donc so obengi opesi cachet na ye oyemba yango mingi te yo apesi cachet na boye yalokaka babengaka voyage moko boye. Ok, ko animer. Ah ouais. Babenga cachet na oye na se boulot na mona asalaki. Elongo na mona tokomi va pratiquement la fin. Nayebi te baprogramme no badédicace na yo tokabwana. Basala mosala namoni mwana Werrason su na studio namoni bato publie publie yango esali bien. Ah ouais. Matika songa tie programme moko boye na nini mat le 14. Ah, le 14, bato kofa ba Evelyn Camon Lopez, bajoli Kenda tututu. Héritier Watanabe album ne Mi ange mi démon bientôt là. Album ne très très kitoko, bato bazwa ma chance oyoka moto batia litoi. Raker mpe yango na YouTube masusu clip asika, donc déjà disponible sur YouTube. Papa chéri mpe namoni déjà. Anti Benin bato ozwai na jet privé. Omonaki le 14 sur le 13 album ne mpe ebima. Ah ouais. Bato basala mosala na bango bien. Bon, mot de la fin, mona na Guadeloupe. Très kitoko. Ah ouais. Bravo na baartiste nyonso. Baartiste azo batiaka esprit na musique na biso. Ah ouais. Musique babeta barap wana awa esa un mois, 2 mois. Rap su ndenge nini na? Kasi musique international babeta esa un mois, 2 mois ekimi. Ah, wana rap. Ta bamusike babeta na oyo ya français na soki nini yango wana ewumela te. Normalement ozoloba wana balobi musicien eza langue, quand oyembi nzembo peut-être na français, anglais, ça te permet aussi ntango eke na bamboka oyo bayoka lingala te. Bien sûr, bamusique eza kaka mélodie, mais ntango bayoka français, anglais, bayoki, bacomprendre texte, esala artiste acapte message. Oh, eza eloko te ndeni. Na kina tobengisa bamusicien mo mpe bacode d'Ivoire, babengisa biso, mona mpe bamusicien ya Côte d'Ivoire bayaka kobeta pamba pamba. Baproduction babetaka betana donc. Biso okenda bapamba pele azalaki mboka mosu oleki kaka bango, totika kokumisa bato ya libanda. Okomprendre, biso moto afort koleka. Ozomartele ke tovandisaka na rumba ke rumba na bastyle na biso mo bafrançais, oyemba mpe français moko, anglais yo mo frère ayembi na français mo, ayemba mpe na na nzembo ni ayembi na français. Bo nzembo ayemba wana, regarde maintenant, regarde, regarde, français. Eh, français mélange na mwa lingala. Ayembi na espagnol, oyemba mpe yo mo eza na kaka tosangisa sangisa ese oyebi lelo deti nga na koyebanga kaka moto ayembi na Kofi wana, nayebi ye kaka. Diamond. Nayebi ye kaka kala mingi. Ah, ya solo. Oyo so oyebaka Diamond wana. Toyeba Diamond kala, asa bafitiki na bapisco, asa bafitiki na bamite ebele. Toyobi bango kaka siko, donc musique na biso ya fort. Votre mot de la fin, programme à mon nom, nous sommes arrivés pratiquement à la fin de cette émission. Moto komela nga na Facebook, obetika mona Cédric oyo asepeli émission, nayebi émission alobi mabe te place. Non, je suis très bien parlé. Nga asenga nanga pardon te, nga makota pardon, nayebi nalobi bien nyonso, nalobi tout bien, bravo na bato nyonso bazongani, esali elengi. Réconciliation. Mabe bana naka mibale nde boyeba bango mabe, boyeba bango bien po bazanga référence. Ke ba plan B ekozala. Mpe bazala nango te. Baplace avanda ezala te. Ok. Bravo na badéfenseur nyonso, bacharge nyonso, tosanga, tozala uni. Boyi mutu boye akota, mutu boye asala boye, okotisa mutu te. Donc bamama autorité, bana membre, bachinois na mpe mbote, mama Neli Musheni, mama Emili Nzemba Motema, tous mpe tela metolo ve nanga diki divi rigen, toujours force na Kongo bisengo, tobeta kaka. Bato nyonso baya mposa bakomela nga, akomi kaka 00 243 89 713 40 08 89 713 40 08 wana numéro na nga. So okomeli nga mbala moko, tokosolola. Bato ya sika mpe bakota. Et ça l'a tellement bien. N'hésitez pas aussi. Tobwaka esala donc nga tala ngai émission na nga, namona na esu te na Congo France, Congo France ozwanga bango émission na nga, émission ya baladere, émission nyonso nakoma wana mana bino kita toso, nayebi te awa bazwanga pamba. Vraiment. Kitoko Mona, on est ensemble. Voilà, mesdames et messieurs, nous sommes arrivés pratiquement à la fin de cette émission. Si vous avez aimé cette émission, dites vraiment merci à notre équipe technique qui travaille au four et au moulin. Merci à toi, Guy Presse TV, pour l'excellence du travail. Sans oublier les profs, Wassimi Machine à montage. Merci aussi à vous, notre boss Tuf le vrai, le grand Pétro Dallas, JB Maloute, un monsieur très très puissant et très charismatique. Laissez-moi remercier quatre partenaires qui me soutiennent de vrai de partout. Merci à mon vieux archevêque le Bobo, très puissant, sans oublier Odilo Mampouya, boutique exemple à suivre, le grand et le seul unique opérateur économique, mon vieux Chico, ma belle maman, pour clore, mon vieux Régis Kimfumu Yabilele. On se retrouve à la prochaine numéro pour d'autres invités. Bye. Congo Victoria TV ya biso moko, tolanda, tozuwa banews. Congo Victoria TV ya JB Kumalota le boss, tolanda, tozuwa banews. Bana Poto, bana Kin, bana Luanda, partout dans le monde, Congo Victoria TV ya biso moko ya boss JB Kumaluta, hein, le gouverneur check.